L'homme. Vraiment, la zone est ma casse. Malgré la routine maladie, vraiment, je suis ma casse. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire Na beli makasi na kota ki hôpital à 7 le 28. Na kota hôpital à 7 na salle d'urgence. Nde na koma ki na salle d'urgence na za ki na inconscient na bande ba mutu te ba mema ki nga ko mema. Na se a crise na za ki na zo mona comme si na za li boma na place na za la ki. Na za li puta na tolo na mona nzele fo mwami. Na ki mamba nguti na place na nzela ngonzele suki. Na wala ko se retrouver sous ka place na zaki. Na mo asunze la mususu. Na okima sumbangu na kenze la ngwe kanga mi lisusu. Na yo zonga sous ka place moko. Na yo mona nzela munene fongwa mi. Bande ko na bandi ko tambola na nzela ngo. Nde na tambola na lo bansa mboko sa wate. Oloba ki ba oya yo ocha bango mise en part. Nzambe na za wapi? Na mo na lokola banda ku musika. Me na ko ma place ngo batu bazate. Na sa crise ngo na zo mona na nzela na ndo tambola na yoko mona papa moko azula ndanga mbangu ser yo ser lilinga ke ngai papa oleki ndereni awa ngake papa na moni nzele fo mwami yango na zo kende oke wapi ngake papa na ke kote na mona banda kuwana na mona éclairage ya makasi na zo ke kuna alobi telema na telemi Na msika nazo mona papa telemi akangi maboka zo seka. Nga lebi o pasteur na ngai. Papa nga koti si liboko na sac, azwi lilala orange apesi ngai. Alebi zwa lilala oyo. Nga lebi ah papa na ozwa te. Alebi mama zwa lilala. Oza na chance nzamba ebi yo. Ba misusu kutu bazwa ka fruite, me yo zwi fruit. Nana yebi siye papa na sepeli. Papa te ya kibiso ba fruit, eza signe ya benediction. Merci. Papa zo sekanga. Na zwi lilala orange, na ta na lilala ango, na zo mwana ba komi 47. Na marque na marqueur. Nga lobi, oh papa, lilala ango eza koko, ma chiffre 4 na 7. Alobi ela kisi nini. Nga ke papa na biso waza homme de chiffre. Chiffre 4 est un chiffre à présence en Zambie. Chiffre 7 est un chiffre à repos. Na koti na repos na ngai. A ebisi ngai zonga. Na simizela na bandiko zonga. Na se a crise wana ba moko na lamuki. Na bandiko lo babo pesa nga lilala na ngai. Na zaki na lilala nga pesa nga lilala. Eh docteur moko za stagiaire moko za ki pembeni. Na sa dirigeance a ki mimbangu. Nani famille ko se anani. Balobi ser grand ser nanga lobi ezangai alobi ndeko na bino ala muki ndenga zaki ko yebate me azole la kaka zolo papa pese dilala na ye azaki na dilala ba pesi ye grand ser na kobanga wana ke soma malala penza 500 aye nango apesi nga ba yoko pesa nga sacha malala na bandi ko tala malala ngo na zolo ba ezaki na ba chiffre lilala o chiffre ezate bien aimé nango nga wana nde na zwaki makasi Na bandi ko sambela. Era na bandi ko sambela lo binzambe merci obiki singai. Na kufa susute. Na koma ki na kota ba kufi me uzungi singa a travers ya fuwi o pe singai. Na bandi ko kumisa nzambe. Na bandi ko yemba. Bien aimé to kota ki na kata sa dirigeance kota ba na basi. Na 14 personnes to zalaki 13 personnes de 30 ba kufa ki 7. Ezaki jour enseignement. Ngana lo banzambe kanisa nga atana ba kre o na simba kana pesa kabana mayele nzambe e praninga na kufa kanisa nga banda 2003 na bandia nsenma na zotangi sa nzambe mona ngai bien aimé batu nyoso to zaki na bango na sa dirigeance ba kufa ki le 9 na lali na bibembe una totika la ki misatu koto muta kufi na ba 0h mwana mwasi moko azolo ba ah Ata musala nzamba zo ko bonde la pona bisote. Place nga nazala ki na ebisi ma sœur, kondi mana yo ebiki sa yo. Yo moko oza intercesseur, o ko bonde la pona vina nzamba o kangola. Bien aimé les 30 minutes te, mwana mwasa nga yo ko kufa. E bangi singai, pe me mati sus makasi. Nga lo binzambe mutu na mutaya ki na lolenge na ye. Ndenga na kota ki nde na ko bima.
na yebisi infirmier nga ke mama bobi misanga na place na koka olala te nde nazomona koto po finiki dra koto nga na katikati nazokoka te bolongola nga na kata esika ya lebi ma sœur ko banga te bafuta mbongo bazwa ko bimisa bibembezo ke mok na minute wana ba yoko kota sus ba malade musus na sa dirigeance misa tuna mbala moko nde place nde na yoko zungisa susu esengulu susu na nde na mona ki ba o ba yaki les 10 les 10 mai alobi non na ola la susu hôpital a setité nazo mona malade pe bazo zwate nazo mona changement te fièvre ka 40 tension zo kita 64 na isba grand sœur na zana ko ndima bobi misangana na koma na église et na otia matambe na ngana église na woyoka bia si mato changer hôpital mususu bo traité ngai na yaki awa un certain mercredi na longo ki awa jour papa te yaki la puissance de la résurrection jour nazalaki akobela nazalaki nazolenga na simakuna et ba intercesseur bazo bonde la pona batu nazo kokate na yebi si sœur moko pesa nga mai na meda pardon nazo kamutema bien te sœur nga boy o mai za ya mwana vraiment bien aimé na bando kokate nazo kokate nazo sima motema bana kumisi nzambe batinda ngai radio na koti radio bazu eloko moko te balobi okesa la ekografia ya cœur na kepe ba ekografia nyonso na kei maladi moko emonani te yango na pamboli nzambe makasi wabiki singa pona te masusu lelo nazalaka so balobi bata kobina baza te ata naza kuna na yaka kobina ka liboso awa meso bomona nga susu naza yaka kobina te nazaki ya kobela na kumisi nzambe makasi ndenga biki singa cette fois-ci na fc ke ke non au sens où examen te au mela susu kisite na fc ke bon mercredi tonto yé awa na tika ki azaki na ye bien toi attends ton mando sambela papa pesi sije mutu nyonso aza en prison bande ko na bino bobimisa ba to banzo bonde la na obela ka nzambe nzambe mona ba sacrifice na nga lundi mercredi na tekate na ya ko luka yo fo mi moni sa pona santa mama na nga to banzo bonde la to banzo bonde nzoka neti to bonde la wa yepe kuna na prison ana azo bima to na si so bonde la donc dès là qu'il n'a pas posé tranquille comme dans tout elle n'a qu'un pinda na meki ola la mukie na ki petite sœur nana ayo ayo beta ka lisolo na tu su ko somme mama kisi amela azaka bien ti na susu muki mama la pongi na tavanti na binzambe mala mo sa kunzima yo taka difference na ba o ba lukaka yo na ba o ba lukaka oti le lo fo ta difference fo ba tu na mo na na 5 euros akinda pa de la fois ya pamba ti fo mi mon sa pona ya ka luka na kenanda Je suis dans la chambre, je suis ma problème ni je suis dans la bien. On a compris que je suis dans la mouki. Donc, bien caté. Je suis dans l'église, mais je suis dans la mouki. Je suis dans la cellule, je suis quelque part. Je suis dans la thèse. Je suis dans la pasteur, je suis au côté à prier. Pour nous, nous avons dit que nous avons dit que nous avons déjà basili. Kotipe ba prier pour nae azongi ne penda ma banda azonga ki na okonde ma kolo na nga onde na zaina prison mo koboye sko ma kolo pas ko ta ba chevi ma boko moins te mu kongo moins te mu tu ezo beta grave na bi mama ka nga misto bonde la na boza ko nsima ke obika wi na na ko nsima to banzo bonde na bando ep sansane nsambe nga la mo na ko nsima place to route na za ko nsima ke yondo bimisi mama na nga la prison nyo so batia ki ye le ko ayo bimisi yo pesinga deje longa merci ka poza nsambe la mu ki na la mu senga bibi ma salon o vanda ko la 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 pe bo e bien te zana sombe o ka vite o zana ba douleur o route na na prison zana sombe o ka vite o masse o yo ka na onzo to bien na bimi pe na sombele vix wana na maseye na tikie pe olala na omaseye ka na obondela na tikie pe olala na zongi na nga place na teka tokomi na pokwa papa wabilora sa ne va pas lukaka wa bapasteur obenga bango baya bapriye nga bi na oprie ka nga moko ti akezwa garson moboye tokanga mneka bandako abiyaka na obosambe na mama kuna za bien te tokoti tobanzi oprie tobanzi odeklare ti tolali lobi nango lisu na monikaake lokwa nazali na telefone na perde numero ya papa na yebisi voisine anga pesaa numero ya papa bon yeba azali kepe manœuvre na yoka suba bienga otoki hôpital kaka azaka ya bien te
Tito kende, na yemba ka nzamba ko sakate, nzamba ko sakate. Yo ba oya yo ko sakaba ngote. En plus quand ande ko ndima deje za la 4 na nga o ko sakate, chek ezate. Si na komi na hôpital na kuti ba pese traitement ba o déclaré ka sa examen binga na sa su examen. Tinga bi kande ngo sakate. Kande to bima awa ndenge pe o tambola o bika o yo ka bien. En tout cas ba ndeko ko bima na biso mama bimi poser tranquille kam na mutute na tika ki na nda pa zo lamba mama mia ka za bien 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 o yo panta sa. Église Shalom. Je vous remercie de vous avoir salué. Et si un problème, vous avez un problème. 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 Mais à 5 heures, on est obligé de faire un gros socolo qui est sale. Mais là, pour tout le monde, on a la bonité. Puis, là, pour toi, on ressent la présence de mon humour et de mon son en raille. Son mon gars, il a dérangé, donc, au bout de la latte. Vu que le son, c'est la communion, il y a un bon gars, il y a un monde normal. Mais tant que je suis tant, il y a un monde normal. En tout cas, on a bondé, on a bondé, on a commis un souka. On a vu, ma gambo, c'est ce que je suis en train de faire dans la Zambie. Et mercredi passé, na yaki na un papa là nous expliquer papa là dans Milangai vendredi pour les cana permanence vendredi na kede na permanence papa là batinga na puyen na ba été accessaire en tout cas ba bonde na kipona ngai ba binanga za na kondima na tsayi ba kondima na fungule mutema donc na zayi ba concentrer na prière et depuis vendredi ba bonde les pona ngai. Depuis vendredi, on a eu la bébé. Ceux qui ont la ligne, on a senti le loté. On a eu le 5h45, on a eu le moment où on a eu le salaire. Donc, on a dit que nous avons eu le bébé, on a eu le bébé, on a eu le bébé. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Mercredi passé, je suis là. Je suis vraiment témoigner. Mais, si on témoigne, je suis là. Je suis là. Souvent, la ndaka papa na télé. So na hota la kanga bi ah église on comme soufuna mekano ko kenda ngo. Sko to la na bande ko ana 13. Mercredi wana to comme na ka mardi na butu. Na bi pe programme formaté ke basanga na mercredi so na bi ka ke na tuni bonga bi non na besoin église pasteur de la foi na landa ngo souvent me basanga na hote ba bi singa mercredi so ko ke et za mkola komba na délivrance. Je suis un peu plus de fièvre. Je suis mais mardi, tolali mercredi, habité. Je suis un peu plus de fièvre. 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 Je suis un non, moi, là, moi, là, à rechanger, et à moi, ne changer, moi, la lembi. Na koti na kati na sima. Na meki, comme moi, la maman, kuna na sima. La maman, pardon, libanda, tellement, zolenga, mali, lesa. Bosunga, bo, peso, ote, a place, ate. Na kom, le quoi, zo, bana, matali, kolo, place, ate. Na keka, na telemi. Maman, ba, yep, singa, yako, vanda. Tellement, bata, ma bonde, libaza, a, on a, da, ene, sengo, ma case. Ba, simi, non, moi, na, vanga, na, vanda, ba, pesa, pesa, biso, na, explica, ou, bela, ninga, bi, fièvre, ka. Batakondi malasima ba yisi nga lokola deja biso to simbi ko banga tenga kuna bi ah bono na matine kuna pa papa ta bonde la pona ndenga nini binoka bolo bana bi malake na hopital natalika kuya le kai makazi na bina zaka na kondima na zuna bimi se mo la sima atunga ba oke ba nga bito oke ne tina 13 kota terrain kuna hopital les awaye sava bo ke lokwa to bonde na bi ke njamba sa basunginga to bina bimi ah la sima. La terminale de moto, moi la mise sous belle na bilamba, nous autres nous sommes comme qui, donc ni la ni nga, nous sommes ni ma boka, moi la tombe au bois, si ma sous te ma colo,
na bengi muta moto moto pas zabi ah bengi papa nga abi papa banga zala ah de on a les na hôpital na biso tozo traitement muta moto sunga biso me biso mbang na komina zone di makana binja bavala koma na hôpital na nyata kiwa na lina mo na pa na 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 temona na ngati yango moni ke na bi fuka na ko temoni to komi ko na hôpital bayambi mwana batal au moto 40 basali mbongo ata pourcentage maki ana 5 grammes. Bato si yo 26 mois la mola comme atina niveau au 5 grammes. Bato au 5 grammes so eza mola c'est que ana litanga makilate. Mi je comme jeune maboko jeune na mbala moko. Na longo liko banga na zone di makai sika ni na utaki. Papa papa basali bongo te na bengi papa ko tuna ba. Ko l'hôpital. Oh yo siko bomi mola tonga bi mola belite na bi beteke malade ko uchwa. Oh, abengi baba bokene na ba chinois. Abengi bon, est-ce que vous avez makila? Abengi sope ba armé koto. Toza ngote abando gangela ngawana. Ba bengi suminga ngam suba ye ba juice sous ba bendi pourcenta. Ba tabu makile matina 8 grammes. Maman papa lobi. Oh, bolonga l'hôpital na bokene makungu, hôpital moza akati kuna. Bokende kuna andoki noki kasiko. Na zone di mapeka na longoli ko bang. Na otala temwana ndenga komika na ndenga zana banya bon na na cheka na nzoto toke ndaka na zeka nga moko toke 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 to komiti na hôpital na vandi hôpital oto bayambi biso lisusu na zoe bisa kanza mena nyata kiwa na komi awa donc to komi batala sous pourcentage makile mati 10 ya moko na komenga na bengi papa nga bi eh ben mon gars, bien on aime sa papa tel quoi déjà gangelé un bon ok. Na bombi moi na tant moulin mais na mon est maladité. Bien mon boy c'est que ma kilo on moi zongi na 10 grammes. Ah babé, oh papa, mais ça boy, ça ils sont les locaux zongi c'est ma kilo te. Parce que ma kilo na baya na ngote. Moi na ah ma kilo on moi zongi. Papa le bis ça basali examen malaria, ba mon est la malaria 3 plus. Tu fais des athées et locaux. Donc, je suis comme la bande qui a été comme la bande qui a été habité. Si je suis comme la bande qui a été témoignée, maintenant, je suis 14 ans, c'est que je suis mbaki, je suis mbaki, je suis avant de passer le traitement, je suis un peu ma tête est grâce à tout le monde. Ah, je suis un peu en hôpital. Je suis un église à pasteur de la foi. Je suis un pasteur de la foi. Je suis un peu en train de me faire foi au télémi. Je suis un peu en train de 14 heures, est-ce que je suis une église on a que le Bamakambo en ambassade? Donc, je suis un peu non, je suis un peu je suis un peu est-ce que je suis un n'habite, na bomba kaka mercredi vraiment, na bomba likambo te. Amen hein. Donc na banga kinabi ah, ngana kaisa to nzamba mona akaba bana katite. Donc atoza libanda, atoza na sima, azomona. Donc na boko te, na boko bomba te. Place na ngati kalika yango. Na la banda le na comme le quoi li bomba la quartier na bisonga bi 4h na tiki maloba so monika 4h30 pola msanga bande bola ba bi yo za bi lo ba lo banga bi eh so na bombi mais pas ni mutam ki so akabenge lo mke na sengi merci e bon panza ko o asali mama magile za akite na poto bomba te monika 5h juste mutala muka ngate botaka monga fula na komi mutala musinga tenga moka na lamuki na bombe da mai pembe na sokoli mbamba ngabi funa keka na pantola pa yeba ba oba mona nga jo na ba mona ndene na ome mamwa na kaza ka leke leke do ya mona zo pesa nzambe na nga merci na nyoso asali na minute banda jour wana do na zonga monga fula dimanche na pokwa. Il y a un bon matin le mercredi, mais il y a un bon matin qui a été libéré. Il y a un bon matin. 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 Il y a un bon matin.
atana tikeli mbongo na église mercredi na kutaka mbongo ya tikeli bénéfice nyo sotu awulia na yi kisi na bombe linga na loba apelo kote na ipika za leki na nga na swepe na kwa mleki na nga na linga ke makasi kwa kutuba leki wa nga mbongo mwabani akwe ya probleme ya kima mbao na ke sungai mwa yangu yonu opesa akuta njela on confesse mwona ke mtu mwabite aleki na nga na bote mpe bande kukumba njela bana kibote ya mwope na linga ke mingi tu mekredi na yake ole leza 5e mekredi na nga bana kibote ya kawa leza 5e na nga pardon zina yebo ye mekredi na yake papa le bibo bonde la makasi mwoto nyo sotu abundisa kayo alukaba kambe bele na nzoto na yo dafo bonde la makasi bolimbisa na zalaki bakute ko bakela nga pese erataki bayo bakela nga yi maladi na lisu lisu tisukweti kali nga defo libanga za na kata lisu na watia bwe ningana na yeba ina nga pete pona na nga pe na problema mutute ti na yeko mona prier na na saki ya mercredi na binzambe nga ningana nga ba mutuno zoto yebi ya ningana nga ite ye moko na malembe alonga liboso na nga fani tina bonde la bonzambe tina zo kende na tikaki biloko na nga bateka ketana okende ka ndenga pese la nga mbongo ekokisama nango e oya ye alia kasi oya nga yi etika mercredi pe na sisi priere na zongi na ngata na komi na bitin nalanda bambongo na nga aya mardi na zelati ya opesa nga oya ye na kongoli pe mbongo na nga naso na fani na ngai na mona ka ye moko o ya fani bo ya fa bo yende ni nga bité église si na o yum kuma ero te nga bi na tika ki banyo ya na ye noki a bia ah ya fani ka sudo si sudo solo le nga bi pa mezate na fani na nga ka ke nga a je nga ki somba loso na bilo msu swa bia li kamute ta pe na kesu ma bilo ko na ngai tana yese a moza pembe a bina ngo fani no swe le ka awa zala ka mute a munene ko lo belo ko moko tenga bia lo ni o te na yebi so ka bonga si bombanga ma ah nzambe e moka hebi na vaya na ngai na mona ka ye o ya fani mbonga ya ngoyo banyonge tikali pa bot boy boy na boy na boy ngai ah mbonga ya ngoyo sombe lo to na sumina ye lote na soka ya ngwa na ngai bika mute pesa na zimbo na chena saki na bangana ke ye loso na tiki wana makala yo ya tongo na komo na harita o likamte o ta na kitara makono be escalier to vandi la tope mi na so sote na moya fani ya kanano to so o ya fani na zaboye na ninga mabete o laki ya na nga zwe nga bien na pe na mona o mabete kasi na mona ke na ngai o lukano ka mutu so sana e nga bo to weli ute na mona ye lote na mona satika mabe na ke na maka na fana nga na ndaso na kufanza nga o en jesus promise ali e bisanga ya na yo na kina ngaka katika anuka bien na ningina ngali sute bona monika za anuka yo mwa musala mtu pinanga mko na kukate sito za bisu mibale utinga ka webisi mama abini oka bwana ngai bona yesa mtu bande kona so na yesa mba osilika taka ndio yo za ana bisu nga ali kamte ya ya omondo mokei ozuni ngana mabe moko te na fingi yo te na sali mabe moko te bana ngaba linga ko makasi nga mopela linga ko makasi ka ndio kei yo kena likamna ngate na yo kate o na bengani yo o nga na sali yo boye o elo te afana o libana ngapi lisoba mutu moko te ka nga na kena nga ka mabili ka mute ya ona yo kumisa ka nzambe na poyako to sala ki ya mercredi nzamba lobaki mutu no so to azara peno ya mabe na mti yo zo ko makaka ye mwa mikeni saka na malembe donc ye ayele bina demo ya bina nga nga linga ke ko mileki na nga kasi ye a disevoir nga ka nga na kumisa nzambe apesa nga makasi na sala musana nga po yango eda bana ngai makamu surtout merci nga la bo eza penza mbali boso o nga na yena kate sika oyo na mesa ko landa pasteur de la foi na tv na ba banda banda bandi musala na ye banda bane balande mi na banda ko landa ka ye ti lelo se na moni tete na ye fuka na talango me e ki ko tombe ke pour la tête de la famille, la personne est aux alaki, elle n'a pas connu, n'a pas eu alaki, mais ça l'a moqué mal à monter. Aux alaki, même la balle a n'aimé moqué à botter qui 12, a eu collé 9, pas de cali 3. Si quoi, aux alaki, à quoi taper pas la biso. Et aux alaki, écoute, mais qu'un gars peine aux alaki, nous t'as combondé. La voix n'a pas semblé à cana catholique, n'a renouveau charismatique. Si quoi, et aux alaki. Na fam na kata bande ko langa tamba e ko bala po ye nenga lo bakana lo bina kata fami moko ta ko yiko bala
soko bali yeba ke swati bana mibali bando kufa ube ni bala na oko kufa ozo kana fami siko eki kozo mbeba ndeko nanga oya basi so babotika bambali bazo kufa wana wangana bali te bambali bazo kufa eko koma na oyo oyo ya na biso lusa yesu koboto mbali azole la bizambe otinda haka bana ngome bana ngoba vivarate pona nini ngape na kota na opite na bizambe yolo bina kata liboto soye mtu moko andimeli yo eza la maladi wane za eke nkirabe kronik yo obebi sakango alo kande na nyati makona ngana opitalo mwana oya mbali Aeko zong sabana mibali nyoso oba kenda Sabana mibali wana ba osaba sali na yo Mbala mwana si priye Yana bisabi eh wana priyano osa anoko atiko sala Eske mwana wako vivre Ngana lobina kondima Oh ngana zana ngo A cause de la foi Nde ya mwana wako vivre longtemps Amen Eko sala ke bandeko mwana Pweza yesu babotika mwana kwa kisi 3 ans fa kufa Eko sala ke mwana le kisi 3 ans Ako mina 10 ans Il y a c'est que prier on peut passer ça c'est que c'est solo hein. Ngai mokole na eko bala, ce que bango ko bazaki ba to ko bonde la penzate. Eko sala bango nyo sala biso nde tuzaki 4 bongo to balaki, kaka nga moko na tikala na libala. Presque bango nyo surtout na bana de babota ki pe ba mibali bazongi na bango na kata libota. Si ko eko ko maranga moko mama ali kambe bitumbe bandaki ne pa na ngai. Papa kuluta biyolo ko zo la ksanga ke yondo bonde ka menga na kola ksa oke nga na za likolo nga bi yo za likolo te paske o ya kelanga yi ale ki yo ye wana pa kela ki yo nda kelanga alo o sa le lo kote na ko vive lo to me yo kota mabele abi na pesi yo des semaine o ko vive te nga lobi na des semaine o yo pesi nga no ko vive bambula na bambula pe na mona ba kokololo langa me yo ndo o kota mabele Bande ko yeko sake na yeko bala na komi na libala bitumbe bandiske pa na nga moko. Kobote komi problem. Bona zo ze mi problem ba priye kaka. Na yeko zo ze na yeko bota mwana mobali. Na yeko koma su na ze meke ko bota bena zo lota ba kende ko sala cesarene mo mo sibo ba cesarene akufi. Na ke na pasa robota ba lebo ka za ka na biso to foke na mama mo nga bi jamais. Da na nga za bala moni sa nga na pongi na ko kende sika mo kote. Na kota na zo nga na na pasi ya kobota ya kena bandiko bonde na basantu bandiko bonda to bandiko bonda pasi ye makasi na ye boye na boti normal pasteur apesi mwana na kombo Sephora alobi voilà lokola yozo la kisangaka ya keza yo okomona makambo bitumba bandiko bundisa nga bisiko na kobundisa ona libala aye kolongola papa pene pene nga paske papa za opeja la police eye kosala ke papa azo mwana mwana ekoute avana nanda kute donc il se mie ke akende kozalibanda take kokoma ya niveau kokota na libala kote msusu wana nazala mwana bebele pasteur de la foi sala priere ya yango wana nzambe ana ekosela nga makambo kokamwa le na ekobengaka pasteur de la foi na esenga bi papa nazala bituma makasi na libala oyo ayebisinga bi mama a cause de la foi nyonso ekoma malamu me lelo oyo papa kulutu wana akota mabele ngai oyo mobali wanga azonga na ndako en plus afongolelinga mpe maison de couture ya munene asombi bamashini nyonso oyo nakoma na esengo sante oyo nazalaka yango yango onga na komi yango ya makasi yango na babaike naya komona église ya pasteur de la foi nde sœur martine nda amemaki nga a ingomba shalom nauti nakomi na masina nakomaki awa na 2018 na mois de octobre camarade na nga nde mutu amemenga tobotami na famille bafi baza ebele loi batiaki na famille na biso eza kaki avant babala yo ifo bota so oboti te obala te bandaki na bandai kotanga nandai komona da ba grande sœur nangai bandai esiko okosanga mpasi nandai koyebisa nzambe nga naotikala obokola mwana na ngai mpa na biso te ifonaki ekobokola mwana na nga na ndako na nga to camarade na ngai ekomema nga naza chrétien na chantre na yembaka ntango amemi nga awa aisinga bito ke neglize ya pasteur de la foi tellema mpe nalandaka ye mingi nakota nayaka na ye mercredi nazalaki libanda deke ntango nakoti bazalaki na babati bandoteka
ngana libota na ngato kota 2019 na ki na mukusi na comme na moi na décembre tant pasteur papa e côté ya réobot na isa nzambe ka libananga bi réobot oyo e koti na makam na nganyo so ndeka na moni papa azana no ndenga pe na lata no na koti na liansi ya pasteur de la foi nzambe na e a okoma nzambe nanga makam na e okoma makam nanga nande ko prier ka kanoya mercredi na comme ko ya lundi na 12 14 noya na comme pe ko si sacrifier nzamba yo sala nga grâce to sala déjà na frère to comme na mois de décembre ayo sanga le binon il faut na officialiser relation et pas ba papa nga pour mes amis to comme na mois de janvier problème na bima vers 5 on noya prier pour na zo moto na kuta na bakuluna ba meko sala onyo so meka ba sala menzamba zala toujours na ngambu nanga na e prière na e saint nzambe no bangate na e bikeza be preve e école na okota toujours na olinga kaka na zwelo omobu na ya ki menasi kaka to yokoma na mois de max donc to tindi pe lettre dès que to tindi lettre comme na maboko a papa a memango pa bande kone mobala sibitima mobala koi malade toke na en hôpital na esenga biko banga te kuta bandiko regrette joli bo ndenge nini ngabiko banga te nzamba de la foi azanzambe nanga foi o ya zana ngoda na lata ko bangelo kote dati toche ele kate toko sala poser tranquille comme na motote na kumi sinzambe parce que près d'autre nanga ele ka ki le 13 avril kimia ele o monte yango na yo tato la nzambe alors mes églises. Les gens ont un problème encore, et ça est deux semaines. Petit frère, il a voyagé à Canada. Banda Kenda, ça est deux semaines à Bengati. Nous mettons ça, mais quand bon Christian Denis Banda Kenda, ça est deux semaines à Zo Bengati. Et qu'on tombe lundi passé, au premier lundi, au papa Téaki. Na comme on doit 11 na tika téléphone en charge na écoute appel moi international na si moi na sombe langa crédit à 500 francs na bengi et ne robinga tous ngabi ah ya gache banda to ngaba kanga ka partir hier report na yo ka ki passe douleur et ma tête nga na motim na banji ko bonde na ndi ko ibsa ensemble na bin samba israël kanisa nga i chaque mercredi na chaque lundi nga na lala kate na kata ka pongi na nga na ya ka koluka yo nzambe na lingi o mimonisa esika christian zali wane za ki lundi mardi mercredi a tobi mi prière nga mona bina benge ba 20h na ko benga nga bi christian o te konzima wapi biso to za ba ta konzima wapi bati o nga na pesa ko jour o banda ko kende a singa ya ka chele za linga bi christian la ta bati wana banda ko lo ba malo ba nga pe na solo ba malo ba lendi e papa ti ki na vanda ki mpanzo na lela ki mingi na ibi nzambe soko sale linga na ko témoigner na ko tinga lokumu e ko zonga panao lendi karena zongi to komi ba 10h na yo ka telephone sona benga bi eh ya Rachel nzamba saleli nga parti kaka ya bat le dimanche ezaki na mundele moko ayaki ko visiter batu era yenga na binkaka na bachi oyo yo pesa kingana lati baba njiko tuna ngai yo zwi bacho wapi abi bacho na utaki na opanda RDC mundele wana zwi krisati a part aibi sabi banda lelo ndongo zaboy okomi na charge na ngai yango na eko pesa nzambe wana merci na zabi tatu o nzamba sele na mkola lobi naza chauffeur nasa na compagnie moka na njili ya mwako lo makombeza te lobi na lambi na tongo na ke musala ko lambi na lamuki na sakali pe na bana na 5 heures wana to abongo ba lamuka afanga na lamuka ere ko ki na sokoli na ye na zina ke musala matina bis na komi kaka na ndoke ville ko biso sala ka ville gare centrale na komi na gare centrale kriazo kita na telemina mo na mbamo lo boko na nga e vimbi mambo mambo mali le biminga ata be lo boko vimbi receveur a pe départ to kede ezela na bana na tema ata be lo boko na ndezo vimba e vimbe vimbi a na ko benga na zwi na tse credit ne ko mari na credit na za kam na credit na ko benga musala a nga na za na gare centrale lo boko vimbi na ko rasu ko kumba bisite ba batin da chauffeur mo te na forcer na yati saint thérèse do kuta na chauffeur mo na saint thérèse na community saint thérèse venant amoya zwi kam nyonga na zonginda
na komi na ndako mama sombi vix amansengai na bité fona benga papa na bengi papa ayebisinga zana wotanji libwaseri me na yana ndako na zui moto na komi na ndako pa papa na yo kote pesi deja komaki na koti na ndako do vandi abina nga papa tini yaka na ke to vandi na fuka me expliquer ne na monaki abina nga lo bezate na fuka mi papa bonde pona nga na ndako walo boko ka ko fimba abonde lesi la biko bange loko te o ba meke pana o za kula basimbi ngai yo za mwana nga lo ima lo ba likola lo boko na ngai asilisi na bimi ko bima kana bimi na bandoke na makolo na ko mishise mana wenza set pona kota sko na ena ndao na mumba mu afana kata makada na mumba mu lo boko ekiti to mu lo boko ekiti na mumba mu lo boko na ekiti na tabi na temi sabibwe lo boko esa pole boko banda ta woninga na tena mu ko vimba ngo e diminuer na zungu na ndao na zisu mwa vita ni changa fixi mwa sitanga zuzu fixi ate na vaye na ngaya na kutupe teko wa 20 heures pato na bisu ya ebe na ngaya oyaka na posa na ona na musala na kena musala na hebi singa bisu oya sika kubanda lelo buba na ona musala lelo na tongo lelo pina la mungu papa mta hebi singa ndengo niyo so wala lela na tongo bengangai oyebisanga ne oni olaleli mais lobi oke musala alamu na tonga na ko na boke musala bite na oke ete na obenga bi papa ta omona nga liboso na tato la wasa na lobi oke komo la nga se a joli ngoi na fani na masi na quartier 3 na lina temoane monene nzambe o azo sala ya makati na vina ngai temoanage na nga eza mingi ya 12-14 mala liboso na nga na yaka kodef na yaka priya na koma pe mwana eglise all mali boso na ngala nyata makona ngala 12-14 ezaki mokolo na mois passé le 30 mokolo na nyata ke ezaki papa chambre tande ko kamba prière tanga lo baki keto simba place nyo sto yo kaka pasi to pelisa moto ngala simba ki na sali bumu parce que na sala ka ba peo na ngala tambola kate ba doule o e deranger nga mama na ngala luke na ngala baki se ya ndenge nyoso bokoko to kota mais sida kate abi o nga kutu ele kate me yo o mona bo e po anini na yaka na ba puya ya chaque fe ya mwana e bandela mwa ya samedi mais le lundi wana na yaka na zaki pendala ko ndima po papa la ti biso ko ndima moko na komi ko comprendre te po na vie na ngai na puya ki vraiment na binzambe soko longoli nga na badoule o bango ba lo beza ba nyoka nka yo soko longoli nga na badoule o na ozanga te ko témoigner yo bo ozo sala na ko ko bomba tie ele ka ki pele lundi wana na leki na nga pe kimia na bina ozi la ka pe ko ma mikolo na ngai nzambe a mingi a sale nga ya ko kama o eza la ka ba luka ki singa na zana si na sima na o ba luka na o ko ko tele maten na o lia tie mais moi o yo ya grâce oyo nzambe penza pesi grâce na vie na nga nzambe ami moi sami na kati ya bamoi na nga esaya mi na leki na peo na ngai pose tranquille likambo na moto te yaona lobaki na okoka kobomba tie mpona panza sango doule oyo ewumeli ntango layi banda na banda bapeo na nga ezalaka kaka mais na moi de grâce oyo nzambe ami moi sami na kati ya vie na nga yango nabaki na kobomba tie na kopanza sango sans fille na wiko kumi sans nzambe na nga po aza malamu ezalaki mercredi passé nayaki prière awa na tikaki pe telefone na ndako mwa na nga abenga na telefone ya semiki na nga ayebisi nga oyo babengi biso na congo santa na matadi ke mwana ya grand frère na yo akufi ntango mpe nakei na ndako nabengi bango tokomi mpe dimanshe na ye na nga mpe na eglise nga abinga nasalaka makambo oyo ndenge nzambe atindaka nga nalali nabondeli naloti ndoto ke nakomi na matali kino na congo central lendi ntango tokomi lendi natalaka kipekapeka ekoti na chambre ngabe okipekapeka oyo awuti wapi nga naolinga navoyage na otika bana nga na chambre oyo kipekapeka oyo nakotike na chambre ete nakoboma mpe ye te nazwi kipekapeka wana nazwi nabimisi ye nabi nakobomo te nakobimisi ya mobimba nazwi mpe nabimisi ye nake na dushe bo nake esukola natala 1000 pati na dushe nabe o dushe eza na bakaro boy 1000 pati ewuti wapi nazwi nabimisi ye nabi nakobomo te nazwi kaka mai nabwaki nabondeli nalali na nga mpe tokomi mardi tokanga na grande scene na nga toye kokee na congo central na matani
tant au komi kuna to fani na kuta ki ba mésentente ezalaki vuma mingi pona sali 14 to kuta na bangote do kuta ba desordre ba yoka na rater pour maman kufa papa kufa to sangi sei ba ona 35 ngala landa to bani ko pie bango ba toli to bani ba prière ba prière mkolwane landa kana to komi vendredi na epson a fois to kende na wende pour la moni na so mo biloko bikemi ke a na wenje na bino na kende bona memi mwana nga grand sœur nga za bona mister a ebisi nga bi anga na ose pla penza ko tambola tenga abite to kende na memi mwana yaya mutu kwa bisike uta ki na ye bite banda na botama mutu ke ye e mateli nga na lokolo pine penza na lokolo batu nyoso ba gangi babi Mutuke uchu mutazani fumana nzelate mutuke uchu wapenge tout amont e matelinga pena pine pena na loko gantse na ngaba no bang abito ki nzuka pense to ke na pharmacie nga abite e loko ezate nga mona yebi deja po bitumba deja a partir ki chasse la mona ki on na bonde la ki nzambe ya de la foi a otika nga ite ba mo pe to yeto na biso petit na nda tant to komi na nda ko ya musbisika o mutuke matela ki nga na yo ki ata douleur te pasite tokomi na butu na yoki lo koni ti mukongo linge kangama nga tango to bandi priye nzamba mimonti balimu abuwa kelo mbasu nga abie loko teka ndenge na yaki nzamba kotika nga te tango pe matange si to kundi to sali priye nzamba sungi biso boyoka ni pe kimia ekoti na kati ya libota yango ne ko temoine nzambe na nga zamba na uti na petoko na yo kumi sanzambi opo kwa za malamu babi sata efe ya mwungu zake esoni lobi nabandu ya kwa deranje makasi nzaye na mwungu wa transporte nga bi ah lobi pena zanga prayer na vandi kabe kwe bakenze telefone esoni ah liliano zaki nga bi tena zanga nanda kosa nga bi ah nazana nga ya olala oh ya rabu yoto kutana nga bi ah nzamba zaka malamu nabandu yo kene njela kuna bandu yo kena komete Nia kuta na bafre mo na vanda na zala pina bango vanda ya mingi na ndaku na ngabui. Ah lilia ni boni ya lilia ni yoko lekate oyo sala pona bise leke bele makazi. Le ni yoi falika po vanda. Nga li ah na vanda za prese na oke ndete. Prese wane za nini. So vito peso bongo na minuto ata ole amba ole sabana to peso na minuto po yo sale bele. Nga li ah na oke non jela musune siete ate. O tumbele bisu wa makaya kuna moto to lia. Doki ba istorne ze bele kata vina bisu. Ngabi anazano presse ah lina boni bana ngabi bana bazaba bango bien ngabi na keno no na zo ya te na monika yo boye na yebe pete ke ho komona na to komona na na mo mtakocho bona pocha mo mtamisi 20000 francs a pese ngabi ah oh kana ko pesa nga yango te oh kuna pese za muke me zo ka poza presse ngabi merci yo na kumiso ka na nzema kasi pona za na ta na transporte yo eglise na pese za merci a mi bale na yo kumisa bomo monena nzambe na oya sala kati ya vina ngai tina komi boye na bota mwana oyo mageto bitumbeleka makasi ba mawana bisoka ya kozwa batu koboko na banda kulelo mutu wana balukela yo lelo basundola yo ngai na zabo bala sundola ngana mwana oyo 5 mois songi songi kaya batu mwana bala komoni yo koloba makambe bele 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 ah mwana ope alingi otambola te sangwe zo kendaka kake zo kendaka ay boye mwana tambola kate pona kosala kindumba boye ngai makamba kuna tika de la fois te yanga tongo na bongo na makambu nyoso na koma kote ya batonga na kana kote ya te batongo benga ma pasteur do ba yeba lilia ni wana ya kala do ki lilia na lilia ni wana histoire na yeso ko beta ngo lelo to lobi wana ba boye ngo ko lia ne sa bongo na na ye en tout cas nzamba saka malamu na bandi ko bongo la mono na 5 mois de batika nga mobali pa kenda sa ba vina ye ba bandi ko komba ta nka batonga na vanda na bango na kacha ndako ba komba lo pa penja ba de la fois anza ba balam atika penga te na kuma ka makasi na priere na zanga rate 4 mois sina la musie na suko 3h45 na suko li mwana 4 juste na zanzila na zala batonga na te te bango so to komi na air to benga na ba telephone to bandi mata male mbeti to bimi na re en tout cas nzambe ba maza malamu mono o patambola atambola ka te ba to panda sang bazo panda kaka ba to lo bazo lo bakaka me makambo bazo lo makambo ngana sale la ngote me na pese ka nzambe merci na o ya sala ki lelo mwana ngo yeyo atambola maloba ya batu e changer bien
Na vanda. Attaque quelquefois la souffra. Na biso na souffra ya souffra le baka papa na ngana bingai na opengwati. Na pengwati na bokola mwana ona 5 mois batikaye, mwana lelo ina ne 10 mois, mwana tambola. Mwana tambola, makamwe tout bien. Oh fièvre, ce qui fièvre, ils ont la gamme à Bakistimoya à 2000, Bakistimoya à 3000, Nakoma à 10000 T, Nakoma à 15000 PT, Nakoma à Maman Rebelle T. Donc ils ont moyen de la foi vraiment à l'ambangaï dans ma campagne Rebelle, pour moi d'ailleurs à Tambola. Donc on m'a bien, et comment on va Tambola mouillé, pas de côté à janvier. Dans la campagne veillée, les cacahuana, on a veillé, peut-être à la veille à Souka. Je suis allé à la première fois, je suis allé à la téléphone et sonné. Je suis allé à papa à la banque, je dis ah bon? Papa à la banque, je dis ah bon? Tata m'a salité, il y a un baye caca, il y a un baye. Mais il y a un baye, il y a un baye. Il y a un baye. Na uti na komi na kalamu précisément na quartier Yolo Sud na veni kasa numéro 8. Na ye tato la monnaie na nzambe po na makambo ya kito batali singai. Mais le 14 mars na lotaka beau frère nanga tolala na mbali nanga na libanda na yeko lota beau frère nanga zoya na yuka mouvement mona sutu ba bona moni beau frère nanga tuni aye asubeni mbali nanga na kacha mono yako ntabi na sutu ki na pongi sikole mbali nanga moni nga mouvement na sutu ki mbamo pe masube ko tie na mono ko sokazo ko ko lobater de face de père ke a avaler masuba wana na bani ko tombo ko sala ko nyenye na présence nanga. Quand on a dit que les gens qui ont bamba pour faire des choses, ils ont fait des choses. Subitement, on a deux belles sœurs qui ont fait des choses. Pourquoi ça ne m'a pas fait? On a dit que les gens qui ont fait des choses, ils ont fait des choses. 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 Ils ont fait des. Et là, spécialement, c'est moi qui témoigne le leur zali que lobby n'a tant pas la bimara ni bosso n'a tika mbali nanga ndao les mêmes beaux frères nanga ya ki lobby nanga ndao na sima nanga na ba 7h ay bisi mbali nanga ngafona longa ya za chef nanga na biso ya ngafona na bimana libala wana entre ye nanga tokosa ba chef mi bale te lokola ye ndem taza chef a contrôler nanga na biso donc ngafona longa libale kufa ya tika la wana. Je ne sais pas si je suis allé à la chaussée, à la soudolée, à la maloba, à la bimakene moussala. Donc, je suis allé à la maloba, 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 à la. Je ne peux pas témoigner, mais mon frère, mon bande, je peux pas témoigner. Tonio, quoi, je n'ai pas de passe à l'école. Tonio, quoi, vraiment. Tu bande au foot à route, bon, au foot à l'école. Tu as un comité, tu as 4 mois, 5 mois, tu foot à l'école. Si c'est couru vipère dans le CFC, tu as un prier dans le département. Tu as un. Je suis allé à la prière. Je retourne à mobile mobile. Je suis allé à Stéphie Bengi. Je suis allé à la téléphone. Je suis allé à la maison. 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 Je suis allé à pasteur maison. Je suis allé à la maison. Papa a dit que papa a dit que papa a tenté photo qui est mercredi, mais tu as le dimanche. Papa a dit que tu as dit que tu prier. Moi, je suis en train de prier. Je suis en prier. Je suis en train de réclamation ma case. Je suis en train de prier. Je suis en de la foi. Je suis en train de prier. Je suis en prier. Je suis en train de prier. Je Nazasone na isanza menga bimo koni na koya bananza ba pambola ya yaka lisute eyo ko arrivé ke toyo ko mana de moto tant to komi na de moto moko eyo bunga mo mbala ngai bisinga bomoni na ebise bino nini botika la par terre osane lote nga na ebise nga na za ko nzima ero monana
bayolo bala biso to ke pam bato batali sa makambu po amone sika moto ezale tema nazala na kondima la boya après deuxième jour moto eyo monana mo bala ngabi bo moni angwe mikolo ayo tele misanga bi mena omone ba moto mo basika sika lpa na bino ezaya na ngabi ya biso abinyoso bo ya kala ngabi to teke ngonyoso to sombi asika onoso bo monana misato ezaya sika eh bino manzambe bo sambe la zanzamba sola ko lpa wana patunyoso ba kotaka donc bazala ka bien tenga bi biso toza ba tumususu lelo na ebisi tango na vanzana na moni na bina yoki na ko prier bongo te fona ke libana na luka lo na liana ka bien te tango na bimi na moni osande to bata manga nga bo bata manga poani o na lande bino na eglise na moni ke ona mbano nde bo eglise yonga pe na ina prier na bino po o nzamba sale ni bino aba ba sale la pengai yonga moni ke nzamba sale nga munene nga mona bomba ka ai fort fie nga mona ya ku misanzambe ona yo ku misanzambe Merci, Zamba Pambolé, pour la vision. Oh,
C'est un papa pour moi. À chaque fois qu'on a un problème, la benga est vraiment à se déguiser. Alors que la papa a bien la carrière, bien la commune, la WhatsApp, au monde a son répondre. Zamba Pambola est vraiment à Pambola, nous sommes en train de me dire. Zamba Pambola, maman Rosie, Côte Patrice, Capra. On est là, nous sommes en train de me dire. L'église est en train de me dire. Côté de l'église, maman Rosie, maman Rosie. En tout cas, nous avons un salaire à l'unité de la bonne. Il y a 4 accidents côté si la raté. Tant qu'il a aimé, moi, notre maman, tout le temps, l'église là qui est dans la rade. Nathan, on a bien été dans le pocaté. À Fox, c'est la date à la commande. Comment on a fait la douche? On a fait ma colombienne de la haute. Moi, dans la gare de la bouche, je me dis, quand on est là, pasteur de la foi, on a la télévision, là, je suis guérison. On m'a dit, on a dit que, ah, pourquoi il n'y a pas de passe pour les temps la photo qui est dans la 12-14, on a dit, ah, on a dit, mais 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 on a dit, maman, il n'y a pas de photo, papa, il n'y a pas de photo. Donc, il y a un retard dans la permanence. En tout cas, il y a un retard dans la soupe pour nous tirer. Na côte. Quand il y a un retard, maman, papa, maman, au sol accident, 4 ans, et puis il y a un retard, il y a un retard. Donc, on attend que maman ait un retard, et il y a un retard. Tout le monde attend que maman ait un donc, il y a un retard, il y a un retard. Au bal, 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 au
Frère, on a découvert encore dans ma tête et à papa, et Zara, dans le moment où tu as un moment de saison, dans un mètre de Paris, va travailler bien. Dès la mort, il y a 40 ans, il y a 20 ans, mais le coin est découvert. Où est le lien qui est dans le bisou? Nous sommes bien forts pour nous saluer. Dans un moment, il y a un des enfants qui est au bout de la balle, de ton enfant. Condition, il y a passe. Il n'y a pas ce qu'on vit à côté. Donc, on a un peu de temps à chercher. Donc, on a un peu de temps à porter au côté. On a commis la porte, on a commis la porte. Donc, passe à mon mot. Il faut que tu finisses à ton mot. La femme est là. Frère, gloire, voilà. Elle est là, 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 elle est à tout partager les macamans. À des bandes à canne, comme à vous savez. N'a dit à comment vous savez, à grâce à des armes de vous, n'a pas ensemble. N'a pas dit à vous, n'a pas fait ça à ma casse. Mais dans l'autre, à même à table, dans l'autre, sur l'autre, à la canne à route. Les mêmes jours, quand vous en avez fait gloire, les dans l'autre, dans l'autre, dans la canne, vous m'expliquez, à dire qu'il faut que vous en avez papa. Le salamion, son à vous en avez papa, t'as une perte à la carte. Mais c'est la misère de ceux qui ont des problèmes, ils ont la gana, donc on a le coup de ça. Et les Kiwana, tu vas dire que tu as une garantie que l'on va même en garde. Donc, Luca garantit la façon dont on sort des années. Il y aura à sa loquette. Nous sommes bien meilleurs, comment on tient la clé la foi. Nous avons dit papa de la foi, il y a un peu de place où on a la sotolia. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous nga bo monika ndo simbi mbongwa papa wana nde bande nga na okanga garanti na nga na olo gwa bisika na sa ayi simabi yo ko wana ko ndimandeni wana yo so nga bi ko ndimane se ya nga itene ta ya nga mogo te ata ya musali na ye o ya te ya abiso e ko sa na bo mo nga papa to ban ko kangi sambo to kangi simbo mbo e ko ka $300 nga bi na $300 o to jo meme ata studio to lo wa a to ke diable n'est pas à la joie on a raconté à la cime à la à la cime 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 à la mais c'est une la première sacrée. Même pas la seconde, parce que pas les bons ont été bons la première sacrée, le coup de seconde, mais nous sommes de haut à rendre la qui sera ma campagne, pas ta mal à ta ouat. Oh là, qui s'en va. La bande de prier, tout si prière, la pauvre en touillé, n'en a pas là, tant on a la moca, tant on prenait des vignes à la place de mal là. Banyola et ça n'a pas passé la joie en couéa, banyola, on trouve quoi, il n'y a pas de l'eau de couéa, il n'y a pas de couéa. La station est à Wenza 6, à l'Aliwana Nakacha Moutouka. À l'Aliwana, il y a un peu de temps, il y a 5 ans, il y a un peu de temps pour la station de la Moutouka. Il y a un peu de temps pour la zone de la Moutouka. Il y a un peu de temps. Et il y a une prière à côté de la zone de la Moutouka. Il y a un papa qui est là. Il y a un fin de la seconde. Il y a un peu de temps pour la zone de la Moutouka. Si vous avez un bel appartement, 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 vous avez un b
Jonas Mukwala, la fin de la quartier de l'Angili, à Benin Teke. Nego remercie Nzambe na bola mwasa katimangai. Papa pasteur de la foi, annonça qu'une église est rena setikuna, a dit moutounios oyo, moutemane de chouke, a dané loko, ya wopé Nzambe pour assumer Nzambe le pango, o dané loko, o dané valeur, ya yamouke, ya mounen, o dané ya wopé. Nazagine loko maote nazagine ndaku na sala musala maote namuleki muteme tushenga makasi namuleki lomona ko sala ezate nazagina suli na ngai na sombaki ona sala ki nango predot na madame na ngai namuleki ko sala ezate labite nako zwakaka sapatu na ngao ana na somba $100 na pesa nzamba ko reconnaître ngai na kina ndaku la commune là, ma sœur Babi Meya. Ah, on y met son mail, il papa nous est cher, on peut s'en église, on est l'autre côté. T'es qu'un robin de commerce, on habite, on a été qu'un côté. On a aucun moment à tuer la chasse, c'est qu'un bon mot. On a mis ma mon église. On a qu'un assiette, pasteur à Zaté, on a eu côté à 4 heures. On a eu pasteur à Yambingaï, la pessie à moi. À deux ans, on a condimé, on a eu au pessie à la maison, on a condimé. La pessie à moi. On a la fin dans l'andac. Il est qui 2 mois après, il y a un coup de téléphone à ma patronne, à ma compagnie. Allô, mais on sait les AO, il y a aussi ma camion, 5 camions au Girango. La Komikuna, a joué un contrat à ma camion, il s'appelle Singaï. Joie pour ce camion, il s'appelle Girango, qui est dans le là, où est l'amour à verser. La PCO, et là, on a besoin de maison, on a besoin de confiance. Papa Banda, on a besoin de
Mais je veux remercier Nzambe car dimanche, la haute Nzambe s'est amenée les quatre filles en Comme on a vu Mengi, na uti na yolo sit, na veni sa sa 26, na kalama. Na pamboli Nzambe wa zamara, on va prier en tout cas la sam. Zinga na zaki 4 mois na regrette. Donc na zaki vraiment na perturbation ba règle ma casse. Mais grâce à ma prière, on s'était prévu à côté de moi, en février, pour nous interpeller en février, on s'était prié, on va dévoiler, en tout cas, on va bizarre, on va mettre la vie. Mais on a dit que nous avons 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 Donc, les gens qui ont été tranquilles, posés, nous allons régler ma normale quand on a monté, quand on a pas monté.